Bandeko bana banzambe boboto bondeko esemo mobeko monene Kokundola liboso bobimi bwa ba Egypte ba Israel ibana ba Israel na Egypte boni boni nzambe abimisaki bango mpe alegisi bango bakomi baombu lisusu te yambo ya kosala yango baliaki limpati wana oyo ye alobi bokota vino banso boboma mwa pata ya mbula moko ezali bopeto bokoki mpe kokamata taba kasi alobi soko libota lileki moke bokamata bobenga baye bazali pembeni mpe bosangana na bango baboli na bango lisanga ezali nini ebandi wana koyeba kokaba ukaristia ebotami wana ebandi kokaba na nsima bana ya israele balei na nsima alobi botia makila na bizibeli bya ndako mpo ntango ngai nakomona makila na bizibeli ba ndako nakoleka mpe nakoboma bato te ezali bana ba israele babiki na bowumbu nzambe abikisi bango mpe bana ya ezipeti bawei mpe bana ya israele babimi wana e israele abandaki ntango nyonso kosala bongo na ntango ya yesu mpe basalaki bongo yesu ye na bayekoli ba ye ya liboso donk na israele wana tozali na mokolo mona tozali kokundola bobimi na ezipeti tozali kokundola boni boni nzambe abikisaka ekolo ya ye mpe bolei bwango bona yesu na bayekoli ba ye baliaki yango mpe yango wana ezali bolei limpati oyo tobengaka limpati ya suka la derniere scene yesu aliaki na bayekoli ba ye alobi nalukaki mingi mpenza kolia na bino limpati liye mpo
nde na lei na yango bino na bino lisusu te pe tango tokolia yango na bokonzi bwa likolo bolei limpati wana ya mibale alobi ntango asali limpati akamati limpa atondi nzambe abuki yango akabeli bango alobi bolia eye ezali nzoto ya ngai nakokaba yango mpo ya bino na nsima akamati mpe keni alobi bokamata bomele eye ezali nkeni ya makilama ngai makilama bondeko bwasika mpe bwaseko makosopana mpo ya bino bosalaka boye mpo ya kokanisa ngai awa alobi bosalaka boye mpo ya kokanisa ngai asali nini asali sakramento ya bonganga nzambe sika na kotuna bino nani awa tolobaka soko moto azwi kaka eteni ya ukaristia eteni ya ostia oyo basi basambeli mpe babuki yango balobi oyo ezali nzoto ya mokonzi tolobaka akozwa yesu mobimba mpo na nini awa ye akozwa eteni wana azali kozwa yesu mobimba kozobanga bolo azali kozwa yesu mobimba mpo na nini akozwa yesu mobimba mpo na nini mpo yesu alobaka na bango bokamata bolia eye ezali nzoto ya ngai ezali lokola bakaboli yango te akaboli na bango bazwi biteni e alobi eteni yokoyoko ezali nzoto ya ye bongo te na nsima apesi bango makila soko moto azwi nkeni na makila na yesu mpe ntango ya zwi yango yesu balobaka soko ozwi ndambo omeli gutu yoko litanga yoko ozwi yesu mobimba mpo na nini kaka ndenge wana ntango akaboli bango apesi bango keni alobi bokamata bomele eye ezali keni ya makila na ngai biteni nyonso oyo ezali wana ezali nzoto ya yesu yesu mobimba ezali eteni te ezali yesu mobimba toyokani malamu na nsima alobi bokamata bosalaka boye mpo ya kokanisa ngai alobaka yango na banani na babapostolo yango wana na eklesia ya biso tolobaka alobaka yango na bapostolo mpe wana alobi na bango bokamata bolia bokamata bomele alobaka na bango yango wana eklesia te sika apesaka sakramento ya bonganga kaka na babala bokoki malamu na nsima toke liboso awa tozwi yango ntango eloko nini tozwi wana nzoto ya yesu santo paul alobi na ye mpe alobi nayebisi bino lokola nazwaka yango epai ya mokonzi mpe ayebisi oyo yesu ntango aliaki
balobakanini conséquence yanzoto ya mokonzi ezali nini awa tokokabola biso banso ukaristia conséquence na yango ezali nini bolingo bengana loba awa conséquence na yango ezali tokomi biso banso nzoto yokoti po sante paul azali koloba awa todwi biso banso tokuli nzoto ya yesu na lopoto balobaka incorporation awa tokuli makila na yesu tokuli na nkeli yoko biso banso biso banso tokomi nzoto yoko biso banso tokomi moto moko na yesu kristo ezali lokola eukaristia epesaka biso tosaka na biso banso na yesu kristo biso banso sakramento ya eukaristia epesaka eklesia nini bomoko epesaka eklesia unité soko yo oti bokabwani na kati ya eklesia ozali kolanda nzela ya eukaristia te unité wana nde conséquence ya eukaristia mpe yesu awa apesi bango sakramento wana alobi bokanaka bolia eye ezali nzoto ya ngai nzoto ya mokonzi wana soko bozali bato mille soko bozali moto moko soko bozali bato zomi bozali kaka moto na moto akozwa yesu mobimba mpe bokozala bino banso moto moko eukaristia epesaka biso tozala biso banso moto moko mpe eukaristia yesu asalaka eukaristia mokolo ya minei mosantu lokola mokolo ya liboso ya liwalia ye mpo mokolo molandi wana esika yesu akokufa na kuruse te bongo te yango wana eukaristia ezali nde na sakramento ya liwa mpe nsekwa ya yesu ezali sakramento ya liwa mpe nsekwa ya yesu yango wana tosengeli koyeba malamu eukaristia ezali sakramento realité ya yango ekosalema na realité na kurusi na kurusi ekuruse wana na sakramento ya biso ya eukaristia ezali eloko moko ekopesa se litomba yoko mbano yoko eukaristia ezali sakramento mpe liwa ya yesu ezali realité yango wana ntango tosambelaka ya solo totalaka tosengaka na nzambe ntango kaka nzambe azali kosambela na altar eukaristia mapa ekomi nzoto ya yesu vino ekomi makila na yesu
wana sacramento asali boyenini liwa lia Yesu. Yesu na sacramento wana Yesu akufi. Pe moke tolobakanini tango tozali kosambela na bo sacramento wana sacramento ya eucharistia ezali kosala liwale ya Yesu tango nini soko moto awei makilama ye soko balongoli ye makilama ye manso moto wana akobika akobika te esoko balongoli ye ntango bakolongola yango yango wana Yesu azali lokola kokufa elembo signe ke eucharistia ezali kosala liwale ya Yesu ezali ntango Yesu azali ntango biso tokamataka eteni ya mapa masantu tozali kobwaka yango na nkeni wana ekomi lokola liwa ya Yesu esalemi wana soko moto aye soko sango asambeli misa na ye akuli kaka na mapa misa wana ebongi te mpo nini mpo eucharistia basalaka yango na misa eucharistia esalemaka na mapa pe na vino kasi soko bino bokuli komunio ozwi kaka mapa ezali ebongi ebongi mpo bozali kozwa Yesu mobimba kasi eucharistia misa ekosalema na Yesu na mapa mpe na vino akosambela akosala liwale ya Yesu na altare ntango akoloba eye ezali nzoto ya ngai eye ezali makila na ngai wana asali liwa ya Yesu na sacramento e na nsima soko sango ntango akokula komunio azwi kaka mampa to azwi kaka eteni ya mampa to azwi kaka eteni ya nkeni ebongi te ifo sango azwa nyonso yango wana bomonaka soko lokola ezalaka lobi basango bazali ebele bapesaka bango banso moto na moto azwa mapa na vino bomonaki bango ate bakuli bo mpo tomonaki basusu bazalaka kokamataka mwa mingi basusu bazalaka kozwa yango wana tolingisaka lisusu bazwa bakozwa kaka ndambo mpe bakozwango na ndenge bamelaka na kati ya nkeni boki malamu yango wana toyeba mpe eucharistia ezali elembo nini elembo ya bolingo ba nzambe mpo ya biso bolingo wana ya nzambe mpo na biso amonisaki biso yango na kuruse yango wana biso banso
Bolingo oyo nzambe amonisaka biso tozongisela ye bango te bongo te tozongisela ye bolingo wana tozongisela ye yango mpo ya kozongisela ye yango tosengeli biso banso tolingana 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 biso banso mpo nzambe alingi biso biso pe tolingana yango wana apesi biso mobeko mwasi mobeko oyo balobi ya sika mpenza oyo toyembaki wana mobeko monene mwabana banzambe nzambe apesi biso mobeko mwasi mpo biso pe tolingana lokola ye alingi biso yango wana bolingi wana nzambe apesaka biso apesaka yango mpe na libala apesaka yango na libala kati ya mobali na mwasi balobi totangi na efesien balobi babali bolinga basi babino lokola yesu alingaki eklesia amikabi na yango mobimba bino mpe bolinga basi na bino bongo ezali lokola bolingo oyo nzambe apesi mobali na mwasi ezali komonisama na kati ya ukaristia ukaristia na libala ezali bolingo moko yango wana bomonaka soko moto nzoto na ye bolingo ya ye ezali mpenza ya lokwa balobaka ya kor te balingisaka te ete akulaka komunio mpo ya yango bokoki malamu libala na komunio esimbani esimbani yango wana soko ozali na nzoto mpenza ya malamu te ozali na motema peto te kobeleme na ukaristia te kende ntubela liboso bongola motema liboso sala makasi te obongola motema bandeko oyo wana ndambo ya mateya nalingaki kopesa bino lelo tolingana lokola yesu alingaka biso mwasi na mobali balingana lokola yesu alingaka biso soko tokuli komunio soko tomeli vino biso banso tokomi moto moko tokabola nzoto ya yesu te tokabola eklesia te tozala moto moto azali na mateo ya koyoka oyo azali na motema ya kondima